Le boss c'est Didier Masuki au Suksi Bango. Didier Masuki, Balamande fois Pembe. Grand pote Didier Masuki, mon producteur. Grand pote Didier Masuki, mon beau frère. Didier Masuki, dans un témoignage de Didier Masuki, a tenu la Kasamoto. Tant que les musiciens ont gagné la Kasamoto, on a un complet. Il y a Didier Masuki, Mande fois Pembe. Ceux qui ont baraté, ils ont mis sur internet. Ils ont poto Suisse et l'accès que internet est c'est des missions internet. C'est un merci à vie du public que ça chaîne et peut s'en makambu chaîne et soutenant même que c'est les majeurs makasi chaîne et tekanga na poto. Voilà, bande konangai on est sur balingaka biso ba artiste vraiment pour nous biso émission zaka yango à vie du public. Bon, biso ba femme capable, ba femme de valeur. Toye ko zongi Sabino na tango akala la belle époque. Bloko nyo so bobungaki. Biso to la Sabino ke to ba femme de valeur. To zongi Sabino na tango wana. Ba wa mama Benedict, ya abete yo solo. Ko li solo na yo. Mama tika. Mama kitoko. Mama. Mama. Wanda ko. Yaki Mama ba Fanny Mbombo. Sikoyo? Ye. Mama ana mbongo et pas mobali aka soso. Ta frigo na bango yango. Ta ba kiti na bango. Bendo itoko bango yo. Sikoyo? Mwana moko so yaka wana boye. Mwana moko kana kwa na Kervin Kambage. Ye. Aya ka kota ko dongola ka bango tala blongo ba lia ka bango ba Kervin Kambage ba na bango na mbongo te ya ka ko donke ko tala nde nini et pas ba fani mo ba lia ka soso ye wana mwana ngoli yo mawa Yazo mama abenga yo usaba tikela ko kuno seto la ndaka beni o azane ka bongo tani yo sana na ta solo mama kuno Lamba songi tika mama ko fani eki Kervin Kambage aye ye aso tala kaka ata ba onde ni bazo ya solo vraiment makambo bozo sa o na na ko sanga je connais ko sanga za solo zuwa Beni yo mwana na pekisa ona zuwa na pekisa ona mwana nga na pekisa yo asali ni nango na pekisa yo na ko mama na nzambe yaka ni mate mama ya solo prezenda ko tikinda ku salite na yebiso bete bapaya bazoya tozo ya Didier Masuki mobana mande fa pembe tozo ya Marit Boboto na salite moi si chaleur tozo ya bato bazoya bazouta Paris bazoya solo mama na salini basani osukolite biloko kolamba olambite mama na âge na yo mama olamba na passe bilamba à ton âge kasi yo biba yana pourquoi te yanga na betana lisolo mama na nga nzambe baloku yo oza su normal te franchement c'est na bamba yana pourquoi à ton âge Zoua est-ce que zo mitala mama qui parle nango te qui parle nango te ko saka ne qui parle te o vandi na se o zo saka ne qui parle nango te na munoko na yo yo te na kala nzambe na nga baloki nga mwana na ke kasi na ke ntongo ye kofanda ozobeta lisolo ozolanda Beni combien de fois maman Beni ekopesanga rapport Beni asalaka nde mosala te ye soki avandeli TikTok soki avandeli internet donc banda ntongo ti poko ya solo mama ozolanda Beni mama osali mabe Beni akane mwa malamu
Ufilingwaku. Passo le lobby là. Yango yo. Kasa ni tela kisa. Yango yo. Voilà. Bambote mingi na bato nyonso bakolanda ba femme capable. Eza la grande omega fondé ya ba fondé. Donc toza na kati ya bela. Toza na kati ya bela bande konanga partout bozali oboyoka ke ba femme capable biso yeyo. Biso na kati ya bela. Bon. Partout donc ba femme capable on appelle ça que association des femmes comédiennes de la diaspora capable et même morale. Biso yeyo ana kati ya bela et pas ya présidente na biso Mama Spaghetti. Mama Spaghetti aza présidente ngana fondé vice azali zuwa to na caissière na biso ya munene ya matata lisusu super Anita Lelo wasadi de masuki mobala manefa pembe voilà ya musuni qu'est-ce Anita Lelo super Lambatalo Zouasia ça na maman je connais connais Dana maman président Belgique, tu sakana. Tu as maman enga concert, ana Hollande, kalabingi tako kitana terrain, tozana ba mera bopia, tozana ba maman Igat, tozana ba maman Anita, ba maman Anifa, tozana ba maman Radi Gladys Radu Cœur, tozana ba maman Yansmina, tozana ba maman do tozé belé, ba maman Malaika, ba maman Pasi. Toza na bango bamsu baza na Belgique bamsu baza na Hollande bamsu baza na France biso to France bango eyo donc to sakana ba femme capable on est capable à tout mais sauf na maman be ba femme de valeur ba capable ma kitoko to chaka ba sauce na kati ya biloko lieko sepeli yango to ko sakana donc ba femme de valeur kitoko trop donc sona lelo ko leka ndenge wana te. Voilà, à la belle époque, bon, surtout ça. Tokos, yeyo, question na biso yeyo. Rita Boboto. Asutena biso kitoko. Voici Chaleur. Rita Boboto Chaleur. Chaleur. Mais pour nous habiller nous ça.
Le boss Didier Masuki au Suksi Bango. Didier Masuki, balamande fois pembe. Grand pote Didier Masuki, mon producteur. Grand poète Didier Masuki, beau frère. Didier Masuki, na témoignage de Didier Masuki, atinilanga Kasamoto. Tant que les musiciens ba gang la Kasamoto, ngana za nango complet. Iuta pa ya Didier Masuki, mande fois pembe. Soki bato boyebaka te moto amema biso na internet ye moto auta poto Suisse eolakisa soki internet ye bato mpe bakosala émission na internet nasenga wana merci avis du public eza chaîne oyo epesanga makambo chaîne oyo esoutenga même okeselanga le majeur makasi chaîne oyo etekanga na poto. Voilà, bandeko na ngai on nyonso balingaka biso baartiste vraiment mpona kozwa biso émission ezaka yango avis du public. Tana Didier Masuki mpona mandefo ya pembe. Avis du public.